Bien-aimé, nous avons la prière na biso. Tosambela. Pourquoi tosambela? Parce que toza batu ya nyongo ya kotongola Nzambe mutu moi liboso ya batu mabe, liboso ya bandoki ya banganga. Tosambela mpona nini? Tozokende vers fin de l'année. Suka ya mbula ezalaka na bamakambo ebele. Trois mois wetikali, lelo toza le 20. Toloba ke tozokende déjà vendredi. Vraiment, il faut kotika maseki. Iso akanda ya molimo, iso akanda ya buzoto. Na nyonso ikoki koyela o lokola distraction. Kosolola mingi na telefone pamba te. Eza na ba telefone mosusu kozosolola. Intérêt ezake na kati. Mais eza na ba telefone mosusu kozosolola na motu. Quand même, aux autres bénéficier quelque chose pour eux, pas dans Nzambe. Moment tokutami eza moment ya distraction te. Eza na mama moko na Bible akufelaka mwana. Eza akufela mwana te ye moko takufa. Tozotanga po ete tozala quand même idée moko. Actes des Apôtres, chapitre 9, verset 36 jusqu'à 40. Mais tozotanga kaka place molimo ekosukela biso ekokamba biso ke tosuka wana nde tokosukela. 36 ezoloba. Il y avait à Jopé, parmi les disciples, une femme nommée Tabitha, ce qui signifia Dorcas. Elle faisait beaucoup de bonnes œuvres et d'aumônes. Elle tomba malade à ce temps-là et mourut. Après l'avoir lavée, on la déposa dans une chambre haute, comme l'hôtel et près de Jopé. Les disciples ayant appris que Pierre se trouvait envoyèrent des hommes vers lui pour les prier de venir chez eux sans tarder. 39. Pierre se leva et partit avec ces hommes. Lorsqu'ils furent arrivés, on les conduisit dans la chambre haute. Toutes les veuves l'entouraient en pleurant et lui montrait les tuniques et les vêtements que faisait Dorcas pendant qu'elle était avec elle. 40. Pierre fit sortir tout le monde, se mit à genoux et priant, puis se tournant vers le corps, il dit, Tabitha, lève-toi. Elle ouvrit les yeux et ayant vu Pierre, elle s'assit. Ozolanda lecture touti kotanga awa eza mama moko akufa. Mais avant akufa abandaki kosala makambo malamu, abandaki kosunga bato, abandaki kokapela bato bilamba. To na ye ezalaki ya kokaba. Bien aimé, moto mosusu adikaka na sa mokili awo kaka kokaba. Kokaba. Donc ndongo zawana na niveau ya église okoki kozala te ofandi
pendant que balinga musu bachaka ba offrande, mais yo lingaka kocha offrande te. Il faut faire beaucoup d'attention. Pendant que ba musu bayaka l'église basambelaka, mais yo lingaka koya l'église te. Pendant que ndenge toza na veille, toza na service, ba musu bazoya, mais yo zoya te. Bandeko acte nyonso moto apozaka liboso na Nzambe ekota. Pe acte nyonso moto apozaka liboso ya moninga na moto ekota. Pe loko nyonso oyo moto asalaka ezala malamu to mabe, Nzambe alandelaka yango. Okomona yo sali likambo lelo, Nzambe atikali azolanda likambo après même 5 ans. Ayeko rappelo ke te yo lakanga imbongo, olakanga offrande, olakanga ke soki na sungi yo église nyonso yo kokoma okobanda kosalelanga mosala, mais yo kutami na poto osalelaka lisusu Nzambe mosala te. Prière tozosala na moto alelo ezali mosala nyonso tosalela Nzambe etelema liboso na Nzambe, Nzambe alandela bango na biso. Nde mosala tozosala na moto ya lelo. Toloba biloko ya Dorcas elobeli Dorcas epai ya bato. Bato bayebisi Pierre tala bilamba oyo. Banani bazoyebisa Pierre bavef bamama oyo bakufela mibali. Batondi na kati na ndako ya Dorcas bazolela. Tango mosali na Nzambe akomi asali prière, Dorcas asekaka te ase. Tozosala pe prière na butu ya lelo. Oyo ya yo nyonso epundami. Oyo ya yo nyonso bati babomi. Oyo ya yo nyonso eza lisusu na bomoi te bandeko. Maboko na yo basi batoboli. Mokongo na yo batoboli. Nyonso ya yo basi batoboli. Bien-aimé, lokola basi batoboli biso pe tozoboma bango na maloba na butu ya lelo. David abomaka deja Goliath na maloba na musika. David atali Goliath alobi yo zoya liboso na ngai Ondre zoya liboso ya kamwa mbwa ya pamba. Mais yaka lelo Nzambe zo livrer mutu na ona maboko na nga. Donc yo mutu na ona kopesa mo bandege ya Nzambe ba ozoli yango. Tuloba David asabomaki Goliath na maloba. Ndenge moko pe na yo. Il faut otelema na maloba moko ya pouvoir na butu ya lelo. Même yo mutu ozolanda biso na Facebook. Ezala yo mutu okolanda biso na YouTube. Telema na maloba moko ya pouvoir. Ya koboma ndoki wa telemi liboso na maloba. Kopasona mutu nyonso atelemi liboso na yo oyo azokana yo ke yo kutama na pasi maloba wana ebima elata nzoto na yo mpe ebima na puissance elandela mutu nyonso azonyokola yo. Lata kanda na butu ya lelo avant tokoba tozokende kopambola Elohim, tozokende kopambola Nzambe, tozokende koadore Nzambe. Tokoki kobanda prière te sake topambola Nzambe. Ebele basali ba accident na butu ya lelo, ebele basali ba accident na mot, ebele basali ba accident na pokwa, ebele basali ba accident na tongo. Mais yo soki yo nanga soki toza awo na moma oyo nini topesi Nzambe. Oke musala ozongi onimbi na volante osali pa accident te nini yo pesi Nzambe. Makanisino liboso na Nzambe, makanisino liboso na Nzambe. Nazana posa bisiko zali oyeba na kopesa Nzambe merci, oyeba na kotalisa Nzambe bolingo na likolo bomoi na yo. Ozebise oza malamu mpona ngai, nazopesa merci. Tosambe na kombo na Yesu, tosambe na kombo na Yesu bien-aimé. Pesa Nzambe merci. Nazana posa mongongo na yo, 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 nazana posa mongongo na yo,
Nazana posa mungongono na butia lelo bien-aimé sambela. Nazana posa mungongono yo. Nazana posa mungongono yo. Nazana posa mungongono yo. Nazana posa mungongono yo. Il ko pambola nzambe bien-aimé. Il ko pambola nzambe bien-aimé, pambola nzambe. Pambola nzambe, pambola nzambe. Nzambe la bien-aimé, ça la prière. Pambola nzambe, pambola nzambe, pambola nzambe. Pambola nzambe bien-aimé, pambola nzambe. Le sabre pour la gâter, pambola nzambe de Gorangai. Pambola nzambe, pambola nzambe, pambola nzambe. Pambola nzambe bien-aimé, pambola nzambe. Pambola nzambe bien-aimé, kodimba te sokoza na pongi telema likolo. Oza na ndako kende na toilette sokola elongi. Zwama ya pio, pambola de elongi. Nzambe la bien-aimé. Bible lobi na mokanda ya Ecclésiaste, chaque chose a son temps. Ozalaki na temps ya kobeta masolo kokende fete kolia kotala TV ekomi ngonga mpe ya kotalisa nzambe oyo abatelaka yo nzambe oyo atambusaka yo. Pesa nzambe merci bien-aimé. yoka rekete mosusu ya bien nazopesa yo. Ozokende ko rendre gloire epa na nzambe, ozokende ko remercier nzambe pona tina ya bana apesi yo, pona tina libala apesi yo, pona tina mboka apesi yo. Bien-aimé, Bible elobi boye bokumisa ngai nzambe na bamoma nyonso na bacirconstance nyonso bokutami na yango. Bien-aimé, mpasi na yo ekochange buzambe na nzambe te. osambela te akotikala kaka nzambe. Kende ko remercier nzambe, kende ko talisa nzambe bolamu ne na bomoi na yo. Peut-être oza na mbongo te mais nzambe apesi yo bomoi. Peut-être oza na libala te mais nzambe apesi yo bonne santé. Kende kokumisa nanu nzambe mpona nyonso oyo azosala na bomoi no du jour au jour. Tosambe na kombo na Kristo, le véritable Dieu, mosantu na Israël. Elombe ne tumba nzambe munene, nzambe munene, nzambe munene, nzambe munene. Papa na likambo Yesu nazokumisa kombo na yo, nakotala bana yo pesi ngai ya molimo to ya bozoti. Nazopambola kombo na yo mpona kotala bolingo na bomoi na ngai. Nazopambola yo le véritable Dieu, nazopambola yo Adonai nzambe munene, nazopambola nzambe kitoko, nzambe ya abundelaka nga bitumba mpe ya moi. Mokonzi na bokambo eliki ya basantu, nzambe munene, nzambe na bomoi eliki ya basantu, nzambe oyo apesaka nga makasi ya kobeli na ye butu oyo nalembaka te, nzambe oyo apesaka nga maloba ya koloba butu oyo liboso ya bandoki nalembaka te, nzambe oyo apesaka nga makasi butu oyo, nzambe oyo apesa ngai ministère, nzambe apesa ngai ministère ya koteya liloba ya kokambola bato, nzambe oyo apesa ngai don likambo ya kopesa ngai opesa mosusu ya kosambela basi kikoba kobota, ya kosambela bato maladi mpe kobika. Tike tokumisama nzambe, nazokumisa yo libanga na talo, nzambe na likama nkolo mema likolo ya banyango ya satana. Nazokumisa yo libanga na bindeko likolo ya nyonso nzambe ozosala na ngai jour au jour elike ya basantu. Tike tokumisama motema na ngai to monoko na ngai, kumisa yawe, kumisa nzambe oyo amonanaka te. Baprofete minene bakufa bapola, nazoyeba papa moko na mbujima ito na kananga na kombo ya kadima mwakweli akufa mabadai kobenga ye nzambe, asekwa te nzambe na ngai, monoko na ngai kumisa nzambe. Nzambe oyo asalaka makambo elekelaka mayele ya bato, nzambe oyo abebisaka baproje ya bandoki, nzambe oyo abebisaka baproje ya batata mwasi to banoko, nzambe oyo abebisaka baproje ya baneki to ya bamama leki,
Nzambe ya bebisaka ba projet ya bato ya mitema mabe. Nzambe ya bebisaka ba projet ya bato ya mitema ya yauli. Bao bakotela kawe bandako ya banganga. Sans la prière bien-aimé dans le Seigneur, il y a un Dieu quelque part. Oh, ya tikala kanani ya mutute. Yaya nangai. Kotala situation telemi liboso na yote. Ata ozo pena. Zambe nangai. Zambo yo abondelo bituba ya bomwana. Okola na miracle na Nzambe. Obala na miracle na Nzambe. Ozwa diploma d'étude na miracle na Nzambe. Okota osimba bana na miracle na Nzambe. Mwana ya liboso bota bundisama na kufwa. Bien-aimé dans le Seigneur. Oza na mboka oyo États-Unis, oza na poto, oza na mboka moko bozo la nangai. Position yo kuta bilelo. Eza cause kaka ya Nzambe. Ata lelo zola la nzala. Zamba yepi. Bien-aimé David azalaka na kati na samba. Azo boko la banyama. Azo lumba solo. Ya banye, ya bandaba, ya bangulu. Ya bameme. Mena tangu Nzambe. Ayaka kotoko la David. David alumba lisusu basolo ya banyama te. Eza ndenge moko na yo na ngai bien-aimé dans le Seigneur. Bonge koki ya kotoko la Nzambe. Tombo la Nzambe bien-aimé dans le Seigneur. Tombo la Nzambe na lona. Tombo la Nzambe na musala pesa yo. Tombo la Nzambe. Tombo la Nzambe bien-aimé dans le Seigneur. Tombo la Nzambe. Tombo la Nzambe. Tombo la Nzambe bien-aimé dans le Seigneur. Tombo la Nzambe. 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 Tombo la Nzambe bien-aimé dans le Seigneur. Yoka, tu kotanga verset ya Actes des Apôtres chapitre 9 verset 36 jusqu'à 40. Eza di solo ya Dorcas Tabitha c'est quoi? À cause à les bienfaits. Yo po fute la Nzambe ndako. Ofutaka kura osungaka bato. Opesaka jima na yo pesaka offrande. Keto ko présenter Nzambe mutoki na yo pesaka l'église oyo. Yebisa Nzambe nazo présenter yo bolamo nga na salela yo. Na ngambo na ngai okopesa ngadi. Bien-aimé dans le Seigneur, David bazo kende koluka David po ete abana mwana ya mokonzi. Bazo yebisa David oyo akokokisa weza posa ya mokonzi. Mutu wana akofuta SNL te. Mutu wana ura akofuta te, mai akofuta te. Tolo baje mutu wana lopangu na ye poza lotire lopangu ya mokonzi. Pourquoi? Puisque asali weza ni posa ya mokonzi. Bien-aimé dans le Seigneur, biso pe toza na kati na cour royale. Biso toza bana ya le roi des rois. Biso toza bana ya le tout puissant, l'homme de Galilée. Toza bana ya bokolo mokili. Toza bana ya muntu yo atiaka bakonzi na pouvoir pe soki alingi alongoli bango. Puisque bien-aimé alongola roi Nebukadnezar na pouvoir. Roi kotizama après 7 ans kolumba basolo ya banyama. Kobima baposo ya banyama na nzoto. Roi kokuta bana banyama na zamba. Après 7 ans roi bima libanda. Bien-aimé ozokende ko présenter Nzambe vina yo. Ozokende ko présenter Nzambe bomoi na yo. Bambongo nyonso bimisa na musala Nzambe. Kolala nzala olala na musala na Nzambe. Roi Ézéchias na mukanda ya Esaïe chapitre 38 verset 1 kino kokita. Roi Ézéchias a changé maloba ya Nzambe. Tamu Nzamba pese Esaïe message. Yake yebise Ézéchias azokufa. Ézéchias abandi kosambela, abandi ko implorer Nzambe. Alors j'ai marché devant toi. Natamboli liboso na yo. J'ai fait tout ce que oyo bandaki ko préféré. Pourquoi ozolinganga na kufa? Mbala moko Nzamba changer langage ya Nzambe elongwe liwa ebongwa ni bomoi. Ozokende ko belela Nzambe. Bomoi ekote na vie na yo. Prospérité ekote na vie na yo. Bonne santé ekote na vie na yo. Makolo passe elongwa. Hémorroïde interne elongwa. Maux de tête elongwa. Carida terre elongwa. Stérilité elongwa. Menace ya kufa ya zemo zana mo ya mwana kufa elongwa. Menace avortement elongwa. Tosabe na kombo de Kristo.
Implorez Zambé, implorez Zambé, implorez Zambé, implorez Zambé, bien-aimé, implorez Zambé, implorez Zambé, implorez Zambé, implorez Zambé, bénéla Zambé, bénéla l'homme de Galilée, Mossad na Israël, Sambo ya Bundaka Bikumba, Alongaka, Atikala Mweshweke, Atikala Mweshweke Kamute, Atikala Mweshweke Kamute, Atikala Mweshweke Kamute, bien-aimé. Alléluia. Zambela maeza na batu bazokumisa banganga na moma oyo mengai na zoti liboso na yo papa mpona kokumisa yo papa na ngai mpona kotalisa yo oyo ngai nasalela yo papa mosala nazosalela na mboka oyo paster moko te akoki kosala yango papa kolala libanda 30 jours mokonzi na bokamwe eliki ya basati Nzambe ya loboko mulai papa telema sunga ngai kopimelaki elongi na yo te papa nakoki kozala mabe na bizaleli me na misala malamu kosalela yo papa na ngai badimo baofrane baengagement mama na ngai sambela sambela belela Nzambe sambela belela Nzambe sambela belela Nzambe opesa badimo tikana ozolela opesa baofrane opesa na baoyo okoki kopesa te opesa na baenkodi mbongo na yo balia opesa na baenkodi mbongo na yo balia kaka kwete moto alobi ke nazolala nzala Nzambe kanisa $50 moko mama moko alamba fufu alia asomba masangu Nzambe kanisa $50 moko papa na ngai mwana moko papa futa klasi yawe Nzambe kanisa mutu moko ambela mai na ndako na ngai Nzambe na ngai kanisa mutu moko alala na ndako na ngai Nzambe na lola kanisa mutu moko ambela mai na ndako na ngai ya fufu Nzambe na ngai kanisa na mema mutu moko na kati na motoka na ngai na mema na musala Nzambe na lola kanisa bapesa ngai tike na polisi na nzela mpona kokende kotika mutu na mosala injuri yawe na spida makasi vitese makasi polisi apesa ngai tike Nzambe na lola nanga aza lokola yo papa Dorcas asekwa a cause ya témoignage ngai mpe naza na moto akoki kotémoigne mpona ngai te nga moko nazotémoigne liboso na yo Nzambe Nzambe na lola nani aza lokola yo papa Nzambe mongongo nazoka uko eza ya pamba te papa Nzambe na lola Nzambe onandimela otamela bomwana okotika ngai na nzela mpona nini papa Yawe Nzambe na ngai Yawe Nzambe na lola telema Nzambe na ngai telema libanga na talo telema Nzambe na mawa Nzambe na lola okotikanga mpona nini belela Nzambe Nzambe atika yo te belela Nzambe bien-aimé belela Nzambe belela Nzambe bien-aimé dans le Seigneur belela Nzambe bien-aimé belela Nzambe Nzambe bien-aimé belela Nzambe belela Nzambe belela Nzambe bien-aimé belela Nzambe sambela Alléluia belela Nzambe bien-aimé belela Nzambe belela Nzambe bien-aimé belela Nzambe aza Nzambe malamu elika ya basatu Nzambe ya magokeza ngandelo Zambo ya tikalaka na nyungu ya mutu te bien-aimé belela Nzambe belela Nzambe Nzambe ya mawa
Anzambe okotika bana na upona nini? Okotika mama oyo upona nini Yesu? Bien-aimé yoka, Petelo akangamaka na prison. Mais Petelo abimaka na prison. Eliko lobani. Lolenga bakanga yo. Eza pe lolenge zamba kufungolo na kotu ya lelo. Bien-aimé, po mutu afungwama. Soki bakangi mutu basinga, po mutu afungwama. Il faut pas faire la mouille. Mais mon okonaye ezoloba. Lokola yo kutabi ke nyoso ya yo ezotambola te. Mais mon okono ezoloba. Mon okwana neza capable ya kufungola yo. Tango ka kozobele na Nzambe, mon okwana neza capable ya kufungola yo. Elongo na Nzambe. Ozokende kosala prière. Nzamba de la vie na yo. Bisika nyoso. Batio lokola ekeko ya Lumumba. Batio lokola ekeko ya New York. Batio lokola ekeko ya Afrique du Sud. Ya kendengo za wana bisika kaka bachaka yo. Nde bisiko tikalaka. Soki balobi ke lelo okende mbujima yo okende kokata bilango. Bakotiko na mbujima ipanda un mois. Yo kata kaka bilango, kata kaka bilango. Moi yo bénéficier bénédiction ya mboka yo zali ezate. Soki balobi ke okende mbandundu, ou bien okende mbandaka, ou bien okende matati, bako déplacer yo puisque ozo tambola te, puisque ozo mona te obazo sala, puisque oza na makasi te bandeko. Pour comprendre que ero moko zalaka na makasi te, tala tango lalaka, ero balingaka bafino kingo, obanda kobele Jésus. Ozo se sentir qu'on a la sapongi, mais force est ma cause à combo ya Jésus, ozo qui na combo na tellement likolo, ozo sa la prière, sambe na lola, ake no kobiso bisika bachaki lokola koka, lokola posolo, ya kyokoko se pabilité, ya kyokoko bongate, ya kyokoko ki kotambola te, moto na Nzambe kita, to sambe na combo na Kristo. Ça la prière, ça la prière, ça la prière. Moto na Nzambe, moto na Nzambe, moto na Nzambe, ekita, moto na Nzambe kita, moto na Nzambe kita, moto na Nzambe kita, moto na Nzambe kita, bisika nyonso, basenga lokola monima, basenga lokola monima, bisika basenga lokola monima, bisika basenga lokola monima, moto na Nzambe kita, moto na Nzambe kita, moto na Nzambe kita. Moto na Nzambe kita, bisika basenga lokola monima, bisika basenga lokola monima, bisika basenga lokola monima. Bisika basenga lokola monima, bisika basenga lokola monima, bisika basenga lokola monima. Bakanga lokola monima, bakwanga lokola monima, bakwanga lokola monima, moto na Nzambe, balobi ke kai netasi na kosala eloko te Nzambe bakosi, Nzambe na bisaba bakosi, moto na Nzambe tokota, bisaba bakwanga na kabeya kamwanga, bakwati kai na matati, bakwati kai na mbujimai, moto na Nzambe kita, moto na Nzambe kita, moto na Nzambe kita, moto na Nzambe kita. Yoka, tozozongela requête oyo, ozotanga mboka na yo, ozotanga village na tala na bino, ozosala prière boy, neti ngai nazotanga bisika babwakanga na mbujimai, bisika babwakanga na kabeya kamwanga, yo mpo ozotanga mboka na bino, ubie mboka na bino na mboka mobali na bino, na mobali na yo pe ya mwasi na yo, moto na Nzambe kita na village wana, opima, osepandri tozabe na kombo na yo. Bisika babwaka ngai, na mbujimai, na village ya mbujimai, na zamba ya mbujimai, ya kekana kosepandrite, ya kekana kokikobonga te, Bona
na village ya mama na ngai, na village ya mama na ngai, na kabinda, moto na zabe tokite na kabinda, bisika waka na village ya papa na ngai, na kabe ya kamwanga, moto na zabe tokite na kabe ya kamwanga, moto na zabe tokite na chilenge, moto na zabe tokite na chilenge, moto na zabe tokite na chilenge, moto na zabe bisika waka ngai, na village ya mwasi na ngai, moto na zabe tokite na chilenge, moto na zabe tokite na kabe ya kamwanga, moto na allez non plus, allez non plus, yoka wana yoka bande prière eza maloba maloba wana nde esalaki nzambe achange liwa ya Ezekias ebongwa na bomoi ebongwa na 15 ans ozosala prière bisika nyonso bachanga yo awa tosali requête yake babwaka yo na village moko boye ofandi kaka wana André Kizengi muto tango ndilo tanga te ba diplôme oza nango eza ya musala yo ozosala na poto te ba diplôme oza nango eza ya musala yo ozosala na Congo te kende meta le Seigneur mayele na yo ekomi kaka ya kotalisa batu kokomela batu ba lettre ko interpréter pour na batu mais mayele ozamba pesa yo yo moko kolo nango ozo bénéficier nango te ozokende kosala prière tata mwasi na bino mama kulutu na bino oya parena yo uswate ye oya atali loba na mariage na yo ou bien oya balela mobali na yo bien aimé dans le Seigneur muntu nyonso a participer na kobala mobali na yo kobalela mobali na yo eloko nyonso ekota na libala na bino avant ke babala yo muntu wana oyebaki etadama na ye te nayebi tata mwasi moko akaba ba étoile ya bana basi nyonso na bandundu na nguba ye akaba bango nyonso bakofanda na mabala te soki aloni nguba ta nani sakombi moko il faut abuka même ata 500 sacs même ata 1000 sacs donc na ba étoile ya bana basi na mabala ya bana basi ozokende kosala prière moto na nzambe ekita bisika nyonso basala échange yake bakabi yo bazwi nguba yake bakabi yo bazwi banyama ya zamba bakabi yo bazwi mbongo moto na nzambe papa moko akaba mwana ya Kizengi me na kisi ya mbongo ozokuta mwana na Kizengi bakangeleka na shamba moto na nzambe ekite bisika basala échange to nzambe na kombo lito sala prière ba de sala prière moto na nzambe sala prière kanyoso basala échange kanyoso basala kina hai bisika basala maele na ngai kanyoso basala basala kombo na ngai moto na nzambe bisika basala échange bisika basala échange na nzambe na ngai oye tele kaka oba changer ya ngazi lelo na bika
pasi ya te na moi oyo natambola na mai na miso ya te na moi oyo natanga valer na mokili oyo moto na nzambe tokita moto na nzambe tokita moto na nzambe tokita bonso wana Sala prière, wana prière ya bonso wana oyo etelema motu nyonso akenda kobota nyonso akenda kosala oyo azalaka pia basi nipate kupata oyo azalaka na te oyo azalaka charge na etage wana oyo azalaka wana Dans les noms puissants de Jésus. Papa Autoloba Awani. David eza bomaka Goliath na maloba. Mutu nyonso aboma yo na maloba. Tozo continuer kaka na li exige papa utopesa ya. Et mutu nyonso échanger obi. Siko tozo kende ko attaquer mutu nyonso aboma yo na maloba. Oye sa abelisa yo na maloba. Oye si apesa yo échec na maloba. Moto na Nzambe kite tubaye tobondeli na kombo na Yesu Masihi. Ça de Jésus, notre pomanga na maloba, notre Nzambe poma, notre pomanga na maloba, notre Nzambe tuba, notre pomanga na maloba, abelisa ngale ana maloba, notre abelisa ngale maloba, notre abelisa ngale cheki ya maloba. Moto na Nzambe tokita, moto na Nzambe tokita, moto na Nzambe tokita, moto na Nzambe tolandela. Moto oyo akoma maloba, oyo akoma maloba, oyo akoma maloba, oyo asalaki nana lenga na ba, oyo asalaki nana lenga na ba, oyo asalaki nana kauka na maloba, oyo asalaki nana maloba, oyo akondela asalaki kwa kolekso na maloba na ye, ingala sa leloko te.
alobaka chaque fois kana nyokwama moto na nzambe tolandela ye moto na nzambe tolandela ye moto na nzambe tolandela ye allez non puissant de Jésus allez non puissant de Jésus le feu eza ya famille na ngai eza ya famille na ngai te alobaka chaque fois malobaka bengo na ngai alobaka maloba mabe kaka mpo na ngai alobaka maloba makasi ekomela ngai alobaka maloba eseki likolabi na ngai alobaka moto na nzambe kokita moto na nzambe kokitela ye moto na nzambe kokitela ye kokitela ye ezozela ye allez non puissant de Jésus dans la prière akana lira sujet wana tokitisa moto esika nyonso basalaka bareunion contre bavi na biso esika nyonso basanganaka biso oyo nyonso tokozala esimba te oyo nyonso tokoentreprendre ereusir te oyo nyonso tokokanisa ekokisama te moto na nzambe kita esika nyonso basanganaka mpona kodétruire vi na nga esika nyonso basanganaka mpona kondokola vi na nga siège wana molili oyo chaque fois bakendaka esika wana nde bazwaka nkombo na nga batie na mesa bakiti bamesa bapapier badosie nyonso basala makambo nyonso balobaka etumbama tobo nde na nkombo na yesu moto na nzambe ezokita moto na nzambe ezokita moto na nzambe ezolandela moto na nzambe ezokita kasi nyonso basalaka baneokoibaminanga esika nyonso basalaka banamoko na koyemisanga esika nyonso basalaka banokokokolanga esika nyonso basalaka banokokona kokamaa la moto na nzambe ekita likolo représentant légal oyo aza chef nde asalaka siège wana adepanzani asala barecherche ya koluka siège mosusu po te bayeba toujours kokondane vi na yo moto na nzambe elandela représentant légal nyonso
oyo atelemaka à chaque fois ça esaka réunion mpona kohumilie yo mpona koboma yo mpona kobwakelo bamauvais sort moto na nzambe elandela ye tobondeli na kombo na yesu masiya alelo koyisande jésus moto na nzambe tolandela moto na nzambe tolandela nzambe tolandela opanga moto na nzambe tolandela libelale kozaleleka liboso oyo atelemaka ekesosieto sokokoletua azolobako Bien-aimé, tout est la molimo en freinage. Esprit nyonso ya freinage, oyo babwakela yo. Molimo nyonso ya freinage, babwakela na misala na yo. Molimo nyonso ya freinage, babwakela na makanisi na yo. Donc yokanisaka kaka biloko moko ya mikuse, babiloko moko ya mikie. Freinage nyonso eza likolo ya esprit na yo. Freinage nyonso eza likolo ya mayele na yo. Freinage na yo eza nyonso eza likolo ya misala na yo. Eyamba moto tobondela kombo na Yesu Masiya. Papa Zolo de la qui condamne les chrétiens. Oh, la tiraki dans le livre de Matthieu chapitre 15, verset 13, que toute plante que mon Père Céleste n'a pas plantée sera déracinée. Donc, elle ne fait ça. Mon livre nyonso baloni likolo na yo. Esprit nyonso. Oyo mona ke eza normal te na vie na yo. Lokola ke atoko lukambo bafuti yo lelo lobe oyebe loko sala mbongo wana te.
okokokende oluka eloko moko ya kitoko okokoma kuna osombi kaka okokoya kaka na eloko mabe okokokende nzela okutaka kaka na bestro tobelela moto na nzambe molimo nyonso balona likolo ya vi na yo molimo nyonso mabe balona likolo ya mayele na yo balona likolo ya sante na papa otopesa sujet moko alobi ke oza na diplome obénéficiaka nango te otanga oza baklase ya minene tala ebela français na anglais mais soki batie oketika cv babangaka yo te toza na mbongo ofuto yo omona yango normal eza normal te boma yo otanga yo bake tomona mbongo ofuto totanga mingi toza na mbongo na te esprit wana efo ebima esprit nyonso balona likolo ya vi na yo oyo esalaka ke vino ebonga te oyo esalaka ke vino makambo esimba te moto na nzambe kita esprit wana etumama tobonela kombo na moto na nzambe ezokita moto na nzambe ezokita donc ekobela moto na nzambe na entourage na yo soki batiaka kaka bato moko ya mabe po bayeba okokisa loi ya famille likolo ya vi na yo na entourage na yo moto na nzambe elande bato wana balongwa na entourage na yo tobondeli na nkombo na yesu nazobakisa rekete moko ozosala priere mpona ntina ya mikanda na yo oza nango oyebike ngai na yo tozalaka baimigre na mboka oyo toza baimigre bamosusu basi bachange banationalité mais yeba kaka ke satana alalaka te amen amen pose ya satana ezalaka ke green card na yo wani ebunga mais mpona kozwa mosusu eza apres une année soki obungisi yango apres une année satana aza mesure ya kobwakela moto esprit ya oubli trusu na yo wana ubie portemone na wana oke na store moko sote na Walmart posomba eloko obosani yango awa
mwana nanga moko abungisa true sawa na ba social nyonso mama nanga moko asutengela ka musala ngambe makasi hapo alobi papa oyo likambo nini yo kabela na ba social nyonso na ba ID ayebi place ekenda te alobi peut-être tobwaki nango na 3 chez toi sote na poubelle ayeba te. C'est ça le diable. C'est un monsieur qui a raté comme mon moutou. Allez, ça comme moutou na motema ozoki okomi mal à l'aise. O sala ta crise okufa. Maman moko ne crise azolo ba kendi peke komi ko sala nga passe. Moutou passe mo passe mo. Na ebise kebe ko za la AVC. Tu ba de la AVC. Bande ko na ngai. O sala AVC na mboka oyo. Oko masoki wo mandesi mo benga ka bango. Mo benga ka bango soki ba wo mandesi ba nini. Na ebite bino ndebo yebi ba mona bino ba anglais. Oko madokolo moko na loboko moko zobenda boye. Oko suka wapi? Nani akozwa charge? Na ba kongole ya bitema mabe oyo. Alesaka yo tata mokolo mokolo. Tele ba likolo. Ozo sala prière. Mutu nyonso alingi asala je. Esprit nyonso ya oublier. Ou bien esprit nyonso ya kobosana. Obosana trousse na yo. Obosana porte-monnaie. Ou bien kenda ko ezika. Mikanda na yo ezika. L'obama na bien. Batumbami pe baziki. Et dans yo mutozo la demso na Facebook, na YouTube. Yo kala kisa ba guerre, ba modonk. Donc ozo tia ba shema na kisa que non baziki ba moni yote. Losambo epola kate bandeko. Tozale lebo ya losambo mbuma ya losambo. Soki to lobaka to lemba kate ezali mbuma ya losambo. Kola pa bolo to komela soupe. Lelo toza vendredi tozo melatina mapa na pokwa toye biloko nyonso 0h45 échauffer les sous. Amen. Le bamen a bien. Amen. Toza na programme moko tozo banda ko sala chaque vendredi. Chaque vendredi toza na prière moko to ko banda ko sala wana ba serviteur 0h45 Molte Beli Ao, nakati na salon. Opération Bomando. Oyoki komba service one. Opération Bomando. Chaque vendredi. Tout ça là, après service. Opération Bomando. Bisonyo so. Ma Doki. Azala Doki accompagné aux salles. Opération Bomaye. Azala Doki a famille dans l'opération Boma. Ndoki. Eza to sambela kana yo opération boma ndoki. Akufela tena musala. A tout tata minu na ba mabende ya musala na bidowan. Non. Opération boma ndoki. Ezo bande liboso bandeko na zoloba. De na yoki sukuraja ko sai lazana. Amen. Opération boma ndoki bimeka sikoyo. Na prépara ki angote.
anda basoki soki non tozana na papa tozana na makasi ya kosalela nzambe opération bomando chaque vendredi opération bomando 0h45 otie réveil na ndako kola pambola biso nyonso tokomi na suka service na biso kosala le 29 clôture nango eza le 5 tokozala na invité spécial ya Asika Washington pasteur Tati Tsukudi azalaki awa na campagne na biso tozalaki nango yende akoanime le 5 septembre. Je pense que affiche ces salami eza déjà publié na Facebook. Nzambe apambola biso nyonso. Ceux qui condamnent les chrétiens tokongisa bizaleli sino te Yesu azozonga kala mingi te. Okomona muntu azosalela Nzambe mendoki, muntu azosalela Nzambe motema mabe, muntu azosalela Nzambe muyimi, muntu asalela Nzambe mayibaka Nzambe, muntu asambelaka me bolingo ezalaka te. Donc opération bomando ceux qui condamnent les chrétiens likolo tozaka opération bomando. Amen amen. Tokomi na suka simo offrande na yo communiquer na sina pesi vraiment ceux qui ont besoin nanga benga ta sikoyo to solola biso tozana mikumba ya kosalela Nzambe. Nzambe la pona tina offrande na yo sangisi offrande ordinaire na offrande à esprit de mort et dans l'engagement okoki kozwa simba $20 na yo $30 na yo et dans yo mutoza musika tozo luka ba membre ya opération bomando soko zawana benga ngai okoti pe na groupe opération bomando tokosala mu système ya Zoom tozo mona na mais il faut mona lokito ndenge ko banda kopila simba offrande na yo saka maloba e pongwa na mupanga lisusu liboso ya madoki ya famille na yo pamona yo te liboso ya mikandano ya poto to sambe na kombo na Yesu sambe na lola offrande na ngai kolo botoki na ngai Nzambe nazo pesa offrande kwete mbundela ngai yawe Nzambe na lola bisika bazali bakokana ke ngana bota bana na simba bana te bakokana ngai ke nafanda na mboka oyo na bonga te bakokana ke ngana zala na kina te bakokana ke bituka na ngeto bakaka bapana babonge kendaka na bamécanicien Nzambe na bikamwa nyonso bakosala mpona ngai na nzela offrande oyo échanger nyonso oyo ya Gédéon pe chajaka na nzela ya offrande oyo asalelaka yo mpona ntina ya banzambe ya bana papa na mama bandai koadore to kofukamela na kombo na Yesu amen kosala nazosala